Bonjour, bonjour la famille. Ezanga su mimi ne kaka TV. Lelo na ye to eka suna ko partager moi recette oyo. Ya va ko na recette na nga zo pesa bino so bambote esika besoin ba abonner na ngai. Soki besoin na moi bonjour, soki besoin pe na pokwa ba bonsoir na bino tikete nzambe na lola aleka na kopambola bino pona lelo to kosala nini. Lelo na sina moi recette to bana ko partager lelo to bana kolamba. To bana kolamba ntaba na biso. To sangsana ngona epina. To sansa pena dongo to sansa pena mwambisa kaka na biso pona osala pina na biso toza na besoin nini toza ndiamo taba na biso toza na besoin nini toza na besoin ya pina ou spinach na toza na besoin ya nini ya poivron toza na besoin ya dongo toza na besoin ya mwambisi toza na besoin ya matungulu toza na besoin ya tomate toza na besoin ya poivron vrai toza pe na besoin ya ntaba na biso yango wana toza pe na besoin ya ntaba na biso. Donc pour na ingrédients na ngai yango yo toza na besoin nini toza na besoin ya poussière naza na besoin ya ndambo ya curry powder ya black pepper ya all purpose ya mwaftsan toza pe na besoin ya muscade na biso pe yango wana toza na besoin ya huile toza pe na besoin ya aroma na biso. Donc biloko na nga na olambela yango yo oyo ezali chaîne na ngai soki oza na abonné tava to banda kolamba s'abonner na Mimi Nekaka TV pe sono s'abonner na Mimi Nekaka TV te s'abonner inviter ba friend na soki na ba s'abonner te pe soko s'abonner ko bosa na ko cliquer cloche à notification soko cliquer cloche à notification okeba na ko ba recette na ngai nyonso soki na sali pe ta na sala ka live na ngai okuba na kozanga te na koza notifier na sala ka live na ngai pe mardi na jeudi à partir ya 21h ya Angleterre. Donc naza kolamba si na bana soko ko préparer biloko na sina bongisi déjà pour na organiser na biso na sina sikoyo epina na ngai na kaja matungulu dongo eza ya frozen eza na congélateur ya poiron na ngai yango yo mwambisi na ngai viande na ngai pe yango wana ntaba na ngai pe yango wana na sina sukola yango pe déjà bien tomate na ngai pe sina kati na poivron vert na ngai pe yango déjà na sina kati sikoyo nazwa nzungu na ngai na bana ko mixer na bana kunini kocha ba vegetable na ngai na kati ya taba na ngai bongo ne bana kocha na kati ya four tokutani a tout à l'heure. Sikoyo ngai nazwi nzungu na ngai yango yo na kwa sikoyo taba na ngai na sopia na kati ya nzungu na ngai eza déjà bien lavé na sopia na kati ya nzungu na koza pe ndambo ya poiron ndambo na tia na kati ya nzungu na ngai na uzapena ndama matungulu pe na tia na kati ya nzungu na tia na kati ya nzungu na ngai na uzapena poivron vert yango yo pe na tia na kati ya nzungu na uza mandambu ya curry powder na tia mandambu ya curry powder mandambu ya black pepper yango yo na tia mandambu otaka quantité biloko na ndenge ezali na uzapena mandambu ya all purpose na tia na kati ya ntaba na ngai na uzapena mandambu ya femme oyo na tia pe na kati wana na ndambu ya muscade na pe yango oyo nutmeg yango pe na tia pe na kati yango pe nazotia ndambu na uzapena na nini na stock powder na ngai ndambu pe na kocha na kocha pe na ndambu ya stock powder yango na tie ndambu stock powder na basa ndambu na tie wana après nazo balola yango après na kobalola so bando kona filminga moko yango so sama ko bouger na chama ndambu nazo balola misuni mama jeune fille so ko lamba bachaka ngo penza maite donc na baloli après siko no sanini nazo siko fungula moto na ngai na banda ko bana kotoka après siko soki na tiango na moto boye nazo apesiko pe tempe ya ko bana ko kalinga dongo na ngai wana tokutani a tout à l'heure. Sikoyo natia kalulu na nga na moto
nakozwa sikoyo dongo na ngai nakotia na kati ya kalungu na ngai mpona yeba na kokalinga yango. Nayeba na kokalinga sikoyo dongo na ngai na kokalinga otanga na mwa moto moko ya mesure mpona dongo na yo ezika mpenza te. Awa pe mosuni na nga mpe yango oyo ezotoka nango moke natiaki mai te yango wana ebimisi mai na yango moko eyetoka kaka malembe. Dongo na nga mpe yango oyo nazokalinga mposa nini elongwa mwa bazei elongwa mwa ndambo. Donc okalingi mwa dongo na yo boye po elongwa mwa zei. Soki elongwe mwa zei nakalinga mwa ndambo apres nakozwa matungulu nakobakisa elongwa nanu mwa zei nanu moke. Donc tokutani ntango nakobakisa matungulu na mwa poiro na ngai nakalinga yango lisusu. Tokutani a tout à l'heure. Taba nanga mpe yango wana ezaka se kotoko. Sikoyo nalingi nazwa matungulu na ngai natia na kati ya dongo na ngai, natia matungulu nakotia bina mwa ndambu ya poiron nakokalinga yango lisusu. Apres soki ebeli mwa moke nakozwa lisusu tomate nakotia tomate na ngai natie mpona mwa épice su moke. Apres nakozela nini taba nanga ebela mpona yeba na kosangisa biloko nyonso mbala moko. Donc nakozala kaka matungulu na ngai na poiro na ngai na mwa dongo na ngai ekalingama. Apres nakobakisa yango tomate. Donc tozala toujours branché wana. Soki na osabone te ezwa opportunité ya kosabone na Mimi Nekaka TV mpe soki osabone kobosana te na kopartage video. Soki osepe na biloko na ngai kozangisa te na kolake partage video eza important mpo ete chaîne na Mimi Nekaka TV eleka toujours na kokende de l'avant. Donc tokutana susu soki matungulu na ngai na poiron na ngai ebeli tokutana susu mpona nayeba na kobakisa tomate. Tozala toujours branché. Sikoyo bandeko na moi matungulu na ngai ebeli na poiron na ngai na dongo na ngai. Sikoyo nakozwa tomate na ngai yango oyo dembumela ngai tomate ya fresh yango wana nakosopa na kati ya dongo na ngai yango mpe nabanda kokalinga yango. Donc ekalingama esika moko yango wana nazobalola nasangisanga esika moko comme ça ebanda ekalingama donc zei elongwe na dongo mwa zei elongwe okani mwa tomati na yo mwa matungulu na yo osangisanga esika moko na dongo. Apres soki ntaba na ngai ebeli nde nakoyeba na kosangisa yango. Sikoyo nakoyeba na kotia mbisi na ngai mpe nakoyeba na kotia spinach na ngai bien épinard. Apres nakolamba yango pendant 25 minutes. Apres biloko na ngai ekosala nini ekoyeba na kobela ntango tokutana tout à l'heure soki tomati na ngai ebeli. Ok bandeko bomoni sikoyo ntaba na ngai j'espère que ebeli nango déjà ebeli etamplis mpe sauce na ngai mpe yango oyo sauce na ngai mpe ya dongo yango wana mpe esi ebeli nango. Sikoyo nangi nasala nini nazwa sikoyo mbisi na ngai ya kokauka na épinard na ngai nakotisa yango na kati ya ntaba na ngai. Donc nzungu na ngai eza se kotoko tokutani. Donc à tout à l'heure. Ok bandeko sikoyo ntaba na ngai ebeli nakozwa sikoyo dongo na ngai nakokotisa na kati ya ntaba na ngai yango nakokotisa na kati ya ntaba na ngai dongo nakalingaki na matungulu na tomate na litungulu yango nakokotisa na kati ya sauce na ngai. Apres nakozwa mbisi na ngai okauka yango oyo mpe nabwaki na kati. Apres lisusu nakozwa épinard na ngai bien spinach na ngai mpe
na bobo likolo wana na kotika yango etoka pendant 25 minutes. Pendant 25 minutes nde na koyeba na ozongela bino na kati ya sauce ya tomate na ngai. Nabakisaki mwa ndambu ya ai, nabakisaki mwa ndambu ya all purpose, mwa ndambu ya muscade, na mwa ndambu ya black pepper, na mwa ndambu ya stock powder. Sikoyo boye na kotika yango etoka pendant 25 minutes. Biloko nyonso esangana nde na koyeba na kozongela bino. Donc mama alambela papa oyo eza mabile ya bapapa. Soki ozolesa papa boye, papa ozala makasi, papa ozala na santé ya bien, mpo oyo nyonso ezali baprotéine. Spinach eza protéine, donc nani na dongo mpe eza protéine, donc elode papa soki azolia yango régulièrement. Donc yango wana toyaki mpona kopartage. Natia yango etoka pendant 25 minutes. Après na koyeba na kozongela bino. Tokutani à tout à l'heure bozala toujours. Ok bandeko, biloko na ngai yango bomoni ekomi nango na suka. Biloko na ngai yango ebeli nango, ntaba na ngai na dongo na spinach na ngai. Yango oyo ebeli nango, donc nakomi na ngai na suka ya kolamba na ngai. Soki osepe na bilei na ngai, kolamba na ngai, kobosana te na kolake, kobosana te na kokomante, kobosana te na kopartage. Pe soki na osabone te, sabone na Mimine Kaka TV, okozala desi te. Mimine Kaka nasalaka bamission na ye, pesaka baconseil bala na bajeune fille na biso, bajeune marie, ata pe biso bamama doso umeli. Nasalaka bavideo ya babien-être na santé, nasalaka pe bavideo ya bacooking lokola boye, bavideo pe ya cleaning. Donc vous allez toujours là pour se soutenir les uns les autres. Donc partagez vidéo, ceux qui n'a posté vidéo nangai, likez, commentez. Donc il te coûte à tout à l'heure pour la présentation nangai, pour la lelo na monte sur le sawa. Te coûte à tout à l'heure quand on la présentation nangai. Ok bandeko, biloko nangai komi nango na suka, tolambi épinard na biso, toche ntaba na biso, toche dongo, toche spinach. Donc yango wana ba jeune fille bazali kolamba, landa video ci na suka ndenge na sali boye okoyeba na ko prendre ta un plus pe ba mama to na meso kolamba papa na biso bo eza malan pona ba santé ba papa na biso. Épinard bien eza na pona ba fer, donc eza antioxydant, donc ekoba na kosala papa na biso bien kopesa bango makasi. So bo sepe na video na ngai, bo like video na ngai, bo partager. Donc soki no s'abonner te zo opportunité ko s'abonner na Mimine Kaka TV. Donc tokute na prochaine émission, na peso ka ba bon appétit. Donc nzamba leka na kopambola bino, tala video na ngati na suka, nzamba akoyeba na kopambola yo, na pesi bino kaka bye bye.